Aleluya, aleluya bana na nzambe, napesi bino mbote, mbote, mbote mingi, batata mwasi, bamama leki, nga mama kiese, fondation, tosangana, nazongi lisusu na plateau, balingami, pona kosolola mwa muke. Lelo balingami, tolingi tosolola mwa muke na mokanda ya Proverbe 14. Na temi oyo etali ke mwasi azali nani? Mwasi azali nani na kati ya societe? Mwasi azali nani na kati ya ndaku? Mwasi azali nani libanda? Mwasi azali nani na kati na eglise? To mwasi azali nani na musala? Mwasi azali nani deva baninga? Mwasi azali fondation na kati ya ndaku na ye. Mwasi azali responsable na kati ya ndako na ye pe na eglise pe na libanda. Bisika bana baninga bazali aza responsable. Esika batata bazali aza responsable. Faut a comporter komi mama. Mwasi azali oyo azali ko jouer ba rôle ebele. Ba rôle ya mwasi ezali na sukate. Mwasi atushaka esika nyonso. Mwasi wana lelo ye wana toye kotalisa nini oyo akoki kosala to lolenge nini akoki kozala na bana na kati ya ndaku to na baboti to na mutu nyonso oyo azali na kati na se ya moi oyo tozali komona na tango nyonso. Mwasi azali nani? Mama ozali nani? Oza mwasi? Oza mama responsable to oza mama irresponsable. Toko yeba yango na kati na maloba na nzambe. Balingami lelo toza na Proverbe 14:1. To suki na biso kaka na 1. Pona to comprendre mwasi azali vraiment nini. Po biso nyonso to yebi kaka mwasi virtueuse. Ke mwasi atongaka ndaku na ye pona etelema. Me mwasi atongaka ndaku pona abuka yango te. Balingami me lelo tozali komona basi ebele bazali kotonga ndaku pe kobuka yango. Basi ebele babandi kokweisa ba immeuble oyo bango batelamisa deja. Basi ebele bazali kobuka bamire ya ndako na bango. Basi ebele bazali kobimisa mbeto alalaka libanda. Basi ebele bazali kobimisa bana libanda. Basi ebele bakruazaka kutu te na bana na bango. Pona nini comportement ya mama na kati ya ndako ezali malamu te. Mwasi azali nani balingami? Yango eza temi ya lelo. Mwasi azali oyo abongami pona bitumba. Mwasi bongama pona etumba ya mukili. Poete mwasi etumba ya mukili ekotika yo jamais. Etumba ya mukili olamukaka nango. Etumba ya mukili opasaka nango journée. Etumba ya mukili oliaka na yango. Etumba ya mukili otambolaka na yango. Etumba na mukili esika nyonso yo ozali na bitumba. Mwasi azali oyo azali na mayele ya nzambe. Mwasi esengeli ozala pe na mayele na nzambe. Bisika nyonso yo otambolaka. Bisika nyonso yo okendaka. Bisika nyonso yo olekaka. Bisika nyonso yo ovandaka. Na banani mwasi. Mwasi ezali oyo atangaka pona kotelemisa atongaka ndako pardon pona kotelemisa yango. Mwasi ya mayele akweisaka ndako na yete. Me mwasi oyo azali kokweisa ndako na ye balingami azali mwasi oyo azali na mutu oyo esalaka malamu te. Me na mwasi oyo mutu na ye esalaka malamu, mwasi azali wana pona kotonga. Mwasi azali wana pona kotelemisa oyo ekweya. Mwasi aza wana pona kozwa oyo etelema te pona akweisa yango. Mama zala mwinda. Mama maboko na yo ekweisa te ko renverse te ndenge balobaka na français. Me tombola yango. Bamire ya ndako telamisa yango. Bamire ya ndako kotengamisa yango te. Dresse nzete wana oyo ezali kokene na kotengama zongisa yango tout droit po ete lobi nzete wana etelema na ngwi. Mwasi azali lolenge wana. Soki mwasi azali te ezali pasi balingami na mukili oyo. Soki mwasi azali te mukili ekokufa. Mwasi soki azali te balingami ekozala pasi. Mwasi soki azali te po mwasi aza na barolo ebele. Mwasi na pembeni ya mobali
azali nécessaire. Mwasi na pembeni ya bana aza nécessaire. Mwasi na fondation nyonso oyo esalama azali nécessaire. Mwasi na kati ya ndako aza nécessaire. Ndako oyo ezangi mwasi balingami ezali ndako ya kokufa. Ndako oyo ezangi mwasi ezali ndako oyo ya kotengama balingami. Tomonaka bandako oyo ezali kaka na bapapa mwasi azate. Soki okoti na ndako wana okokuta nanu ya liboso mabe makasi tango ozokota na porte okoyoka donc ntunga moko grave. Apara ntunga wana vema okoyoka balingami na sima nango tango okobwaka misu kaka na porte okomona catastrophe na kata ndako mobimba. Yangwana mama azali nécessaire pembeni ya papa. Alléluia. Mama aza nécessaire pembeni ya papa, mama aza nécessaire pembeni ya bana. Bana oyo bazangi mama balingami bavivaka toujours na désordre. Lobande tata wana vraiment azala tata ya boboto, azala tata vraiment oyo aza tata mama pona asimba bana na ye malamu. Soki te yango tomonaka bana wana suka nango batata oyo batikalaka na bana, bana bazalaka abandonné, surtout tata soki azwi deja mwasi mususu, bana bazalaka vraiment abandonné. Bazalaka lisusu attaché te na tata na bango. Me mama balingami mama azali lokola soso oyo avandelaka maki. Mama aza soso oyo avandelaka maki. Mama tango avandeli maki na ye, mama tango akomi lokola soso, mama ti tango akobwaka bana ya soso, bana soso tango bazali kobima na kati ya ndako oyo batongelaka bango ndenge nzambe asala makambo yango. Balingami mwana ya soso mama bimisaka ye na liki ye moko, pe tango abimisi ye na liki ye moko abandi ko encadrer ye. Balingami spirituellement toyeba ko encadrer bana na biso. Spirituellement toyeba ko encadrer bandako na biso. Spirituellement esengeli to encadrer bisika nyonso biso tolekaka. Mobali mpe soki azali te bana bakozala te. Mobali pa azali pe na rôle na ye oyo eza nécessaire ajoaka pe na ndako. Eza kaka mama te. Me mobali pa azali na rôle na ye oyo eza nécessaire, rôle oyo mobali ajoaka. Mama peta musu pe biso ba mama tokokaka pe ko jouer rôle wana te. Me papa aza na ye faible côté ya bana. Tuna kaka tata na kati ya ndako tuna ye. Mwana oyo azali na 12 ans, chaussure na ye ezala numéro combien? To mwana oyo aza na 3 ans, chaussure na ye ezalaka numéro combien? Balingami tata ayebi te. Ayebi te. Balingami tata akoki kokende na magasin na mwana. Oyebi ke tango bazokota kaka na magasin, telefone ezongi epa ya mama Madeleine. Mama Madeleine toza deja awa te mama. Mama sunga biso. Biso toza deja sikoyo tomoni deja basapato mwana sepeli nango. Siko na basa limero boni. Tozwa limero boni. Batata. Eza foti na bino te eza nature. Po ete nature eza bongo. Me mama tango akotaka na magasin ayebi limero ya chaussure ya mwana, ayebi limero ya elamba ya mwana, ayebi limero ya kaleso ya mwana, ayebi limero ya chaussette ya mwana balingami. Yango wana ba mama tozali mutuya. Bo umela ba mama toa mutuya. To salama na lolenge moko. Lolenge moko kaka compliqué. Oyo tokoki ko imaginer même pa biso moko. En tout cas ba mama to simba na vraiment. Pe to simba bana, to simba mibali, to simba pe bandako na biso. Ba mama soki mobali na yo a respectaka yo na kati ya ndako, simba vema mobali na yo na loboko vema ya nguya. Simba mobali na yo kokweisa ete mama. Tata soki pe mama bozali bien na kati ya ndako na ye koyebisa yo papa kotala gauche à droite te, simba mama na kati ya ndako. Bo simba na bino mibale, bo bunda etumba wana bino mibale. Po mama soki azali ye moko bitumba eza ya ye moko. Me soki baza deja na papa ozali pembeni, bitumba ekomi ya bino mibale balingami. Yango na mama azali nécessaire. Soki mama azali te, bana bakozala te. Soki pe papa azali te pembeni ya mama, bana pe bakozala te. Imagine elenge ya mwasi to elenga mobali soki abali nanu te. Eske akoki kozala na mwana? Balingami tozomona monde na envers. Bana mibali bazali kobala na bango. Bana basi bazali kobala na bango. Est-ce que si tomona na maternité ke mobali akebota mwana?
Et si tomona na maternité, mwasi na mwasi o babala na ki baboti bana, balingami, mon peuple périt par le manque de connaissances. Osée 4 verset 6, libota na nzambe zali kokufa po ete tozangi boyebi. Mama lesbienne na ye ko encourager yo. Tika musala yo zo sala bota bana na yo. Po lobi lobi, ozalata na mutako simba yo na kimobange. Papa, tika nanu musala wana yo zo sala na muninga na yo ya mobali, banga nzambe. Bible lobi na biso mobali na mobali bakoyo koyeba na nzoto te. Mwasi na mwasi bakoki koyeba na nzoto te balingami. Mobali se concentre zala na sentiment ya mwasi me ko zala na sentiment ya muninga na mobali te. Eloko nini yo vema ozo lula. Oluli elongi ya mobali, oluli simana ye, to oluli nini. Epa ya ndeko na mobali. Pe mwasi na mwasi balingami na ye ko yebisa bino. Yo ozali ko lula muninga na yo mwasi me. Fo ezala kaka ba mvutima. Eza ba mvutima balingami. Po mutu oyo vraiment za normal. Akoki kosala makambo ezali anormalite. Eza amvutima balingami. Boluka nzambe ba lesbienne. Boluka nzambe. Boluka nzamba kangola bino ba pede. Bandeko nanga ba pede. Boluka nzambe akangola bino. S'il vous plaît. Mama lesbienne tonga ndako na yo etelema. Okozala sumi na nani? Ndenga makomi ezoloba ke femme soit soumise. Okozala sumi na nani? Okozala sumi na ndeko na yo ya mwasi? Ah, mukile baby Jésus revient bientôt balingami. Jésus revient bientôt. Toyebi era kokomate. Toyebi tango akoyate. Bible lobi neba ange. Ba yebi era mwana na nzambe akoyate. Memi ye moko mwana na nzambe. Ayebi tango te balingami. Tomilengela. Mubali esika ozali simba bana na yo na ndako na mama. Mama esika yo ozali tonga ndako na yo. Tonga bamire ya ndako na yo. Kokweyisa ngo te. Po mama oya kweyisaka bamire ya ndako. Abandelaka na kopasola bakopo na kati ya ndako. Abandelaka na kobuka basani na kati ya ndako. Abandonaka liboso bana na kati ya ndako. Mama na tango yo komi deja na nzela na yo. Je pense pe bano ko lambela bango lisusu te. Mama bano ko abandone bango. Bana wana bakokoma mitelangani. Balingami, ba mama na Yesu, ba mama Madalena bazali wapi, Marie Mangandala, oya telemaki liboso ya libanga, na lisekwa ya Yesu azali wapi, na mukanda ya Matthieu 28, Marie Mangandala ozali wapi, Ma Marie ya mama Yesu ozali wapi, balingami bana na nzambe. Mukileza ya kobeba nyonso ezali ya kobeba. Soki nazoloba mukileza ya kobeba ezali likolo na se oyo nzamba asala te. Eza mapata te. Eza nde biso nde mukili. Batu siko to bouleverse makambo nyonso. Tokamata likolo tolingi kaka totombola yango na maboko nini. Tokamati mabele tolingi totanga yango na mutu nini. Tokamati mbuma ya zelo tolingi totanga yango toyeba talo na yango. Soki suki na yo kuto ya pambo yebite. Zolo na yo kute sike bandela ne sike suka oyebite. Balingami, eske nani ayebi eloko oye boti sakabiso suki na mutu? Nani azoka deja kuta suki na kati ya nzoto na ye? Balingami, tobanga nzambe. Tobanga nzambe wana. Mwasi ya mayele atongaka ndaku na ye. Kaka atongaka ndako na ye kaka na kati ya ndako na ye te makendo tongaka ndako na ye pe na kati na eglise asala fondation na ye na kati na eglise balingami mwasi ya mayela tushaka partout esika oyo ezali malamu ye wana babengi mwasi oyo atelemisa bamire ya ndako na ye balingami me azali mwasi oyo renversaka te aza mwasi oyo akweyisaka mai te balingami toluka nguya na nzambe ematisa biso ba grade na nguya na nzambe nde tokomata ba grade nde tokokoma makasi
eza kindumba te moto kokomisa biso makasi, eza désobéissance te moto kosala biso basi. Mwasi liloba na Nzambe, soko zali na kati na liloba na Nzambe, malgré ba problème yela yo na kati ndako na libala na divorce balingami, kokwisa kondima na yo te, telema na kati na kondima. Nzambe ye moko azali ne sambiselo, ayebi ke nani oya sali mabe, nani pe oya sali malamu. Balingami na tango probleme ye na kati ndako na yo, telema kokweya te. Probleme ya kaka pona bato, po probleme soki ezate, bo mutu pe ezate. Mutu oyo azali kati na Yesu balingami, esengela leka na vale, esengela leka na esobe, esika libota ni Israele lekaki. Oleba na Israël basala 3 jours balingami, mais basala 40 jours. 40 nuits, 40 jours, et sali combien 80. Moïse likolo na ngomba, asalaki 40 jours. Alléluia. David pona bakwesa Goliath ba Philistin pona bakweya. Bible lobi David basala 40 jours na Goliath na bitumba. Alléluia. Goliath pardon abundisa Israël banda 40 jours. 40 nuits balingami. Ozo zela nini? Bitumba tango etelemaka kokweya te, mama kweya kate, mama zalaka ya kotelema, papa tungisi, na tango papa kendaka musala, fukama bisika ya tiaka mutu, bondela Nzambe, ezali mobali wa balaki ngai, azali tata ya bana na ngai, Nzambe na lola, oyo nyonso ekoki koya na kati ndako oyo, na tiki nyonso na maboko na Nzambe, Nzambe siko mutako yeba boko zala, to boko zala te balingami, des fois malheur est bon, makamu mususu ya kata mususu eza eloko elingaki bima liboso ya grave balingami, me obiki liwa pona nini, bokabwani na malembe, koboma pe mutu te, kotumba pe ma ya moto te, aza tata bana na yo, yo pe tata na ye koyebisa yo, koboma mwasi na yo te, aza mama ya bana na yo. Kanisa ndenge bozalaki liboso, malgré nyonso ye kobeba. Balingami, mutu na mutesika ya kokende, akende kotelemisa mire na ndenge na ye, oya kobebisa pe, ekozala par na ye. Balingami basi oyo bozwa ba déception, bokoma ba lesbienité s'il vous plaît. Mingi basi oyo bakomi ba lesbienne, bazalaki basi ya mabala, likola déception, bakoma ba lesbienne, na tango komi lesbienne, bana na yo bazomona nyonso ezoleka, epai na yo mama, balingami ozosunga bana na yo te, bana pe bakokoma ba lesbienne, bana pe bakokoma ba pede, balingami bana na Nzambe. Hallelujah. Makanisi ya mwasi, makanisi ya mwasi ya mayele ezali pona abungisa. Mwasi ya mayele abundaka te, mama libale kufi wabandone bana eloko na lobakango mingi, o bandi kopelisa mutu na yue, Antoine aya bokei, Manuel aya bokei, Panzo tango akoya bokei, Sima utango akoya bokei. Mama na bana zonga na ndako, mama na bana zongela Yesu, mama na bana kitane sincere, mama na bana sincere kopesa yo eloko te, mama na bana tika komisambusa, femme virtueuse, tu es où? Proverbe 31 balingami, nani oya kokuta mwasi oya kozala virtueuse, mwasi oya kozala ya kotelema, oya kosepelisa mobali na ye. Balingami ata probleme ekomi eye na ngoma kasi, zala nanu wana supporte na kati na bunzambe. Soki omoni komi koki lisusu te, kwa abandone evangile te, na kati na evangile wana, zwa kwe na yo vanda na yo kimia, sambela Nzambe. Meko sala mabe moko te. Totika koboma balingami. Totika koboma, tozana litomba te na koboma. Mwasi ya mayele atambulaka na molimo mosanto, mwasi asangisaka apanzaka te, mwasi wa atambulaka na molimo na Nzambe asangisaka balingami, mwasi wana apanzaka te balingami. Mwasi soki akomi kopanza wana zali lisusu mwasi te, na mutu na ye makanisi ya bumama ezali te, ye wana sikoyo mwasi apanzaka mama na bana. Okay, you wapi?
mama na bana sangisa bana okuta bana ya mobali malgré bana mibali pe bazalaka facilité bana mibali bazalaka facilité balingami na tango yo lakisi ye face ye pa kolakisa face ako respecte yo te mais soko omoni mwana mobali azo respecte yo yo pe respecte ye balingami soki yo bandi kolakisa ye kaka bizaleli na kati ya ndako tango ako manke yo esika sikoyo mama okoyina mwana wana po mwana wana pa akosupporte te ke omanipule ye omaltraite ye na ndako ya papa na ye akoaccepte yango te ekozala malamu mwana ya mobali zala na ye ndenge yo zali na bana na yo ndenge po kozala na mwana wana kamata mwana wana kotisa ye na kati ya ndako na yo lokola vema ke yo nde moto bota ye malgré bana mosusu bazali facilité sala oyo nzambe alingi yo sala me kosala oyo motema na yo elingi te omoni ke soki yo ozolinga mwana wana me mwana wana alingi yo te nayebi ke bana yango mpe bazalaka bana bakata haleluya me yo linga mwana wana ata ye aboyi yo linga ye omoni ke ntango yo ozolinga ye ye azoboya yo justice na nzambe ekolanda yo te mama me kolanda mwana wana oyo azoya na bizaleli na kati ya ndako haleluya haleluya nzambe aza na bomoi mwasi ya mayele akabolaka te balingami mwasi azali kotambola kati na molimo na nzambe aza mwasi oyo asangisaka mwasi azali lokola haleluya libata haleluya to soso haleluya oyo asepelaka na bana na ye oyo asepelaka na maki na ye oyo asepelaka na nyonso oyo ye mama sepela pe na bana nzambe apesi yo sepela na bango bana oyo nzambe apesi yo bazala ya basi bazala ya mibali sepela na bango baza bana oyo nzambe apesi bango mama pe oyo boti nanu te okuta bana na ndako ya mobali soki nzambe apesi yo mabota te mama linga bana wana oyebike na bana wana nzambe ata apesi yo lipamboli ya bana te nzambe akopambola yo spirituellement nzambe akopambola yo matériellement nzambe akopambola yo moralement nzambe akopambola yo physiquement omonaka mama dale na banda bokolaka bana mobali na ye maladi kutu oyo ezali maladi incurable azwaka yango kutu te nzambe akobatela yo na badomeni nyonso kotala teke nazoniokoa matake ngai na bota te bana wana oyo yo ozwi na ndako na yo soki okomisi bango bana na yo lipamboli na yo ezali mpe na nzela ya bana wana nzambe mama boya mabe boya yo omoni soko lingi mabe okoyamba ngo me soko boyi mabe ko boya yo boya mabe mama na ngai boya mabe omoni libata soki atelemi apupwaka kaka boye likolo ya mai soki apupe likolo ya mai tango akovanda avandi pe kimia mama pe vanda lokola libata zala lokola soso gumba maki na yo kotisa maki na yo vandela maki na yo vanda kimia mwasi ya malunga mema kimia bisika nyonso yo zokende arahabe abengamaki mwasi ya mayele abengamaki mwasi ya malunga abengamaki mwasi ya kondima abengamaki mwasi ya riske balingami na mukanda ya Josue 2:4 tina 6 balingami baisraelite be espion oyo ya bombaki bango nde babikisaki ye na libota na ye eske bokoki comprendre ke na Matthieu 1 soki botangi bibilia bokenda kokuta arahabe azalaki na généalogie ya Jésus-Christ muninga nanga mutu ya mubulu na ye koyebisa yo mama oyo za mutu etelema arahabe azalaki mwasi ya ndumba arahabe akutami na libota ya Jésus na généalogie ya Jésus na mukanda ya Matthieu 1 mais arahabe ye kaka nzamba itilizaki arahabe andimaki riske balingami mpona kobomba ba Israelite ba oyo Josue atindaki wana Moïse azalaki lisusu te balingami
abombaki bango. Tango mokonzi ya mboka ya Jeriko atelemaki, abakendeki pa ya Rahabe. Tango ayoki kaka mokonzi ya mboka tomboki, Rahabe asalaki nini? Ayebisi ba espion wana, amatisaka bango likolo ya ndaku na grenier balingami, abombaka bango kuna. Mokonzi ya mboka tango atindi basoda, bayaki koluka ba Israelite na ndaku ya Rahabe, bazalaki lisusu te. Rahabe alobi, namonaki bango, me batelemaki te, nayebi te peut-être, babimi na sima ya porte, bakei na bango, nzoka nde bespio balingami, bazalaki likolo ya ndaku, sekele ya mwasi na Nzambe. Alléluia. Gloire à l'Éternel. Sekele ya mwasi na Nzambe. Yo zala kaka poala na kobanga wana. Bokita bazali akaso bomisi si batuti. Balingami bana na Nzambe, ba mama na Yesu, ba mari mangandala toza wapi? Ba mama o balandaki Yesu, ba mama o batambolaki na Yesu, ba mama o bakomaki na ekuluzu, ba mama o basimbaki mututango bazali kobaka Jésus Christ. Nzambe abikisaki Rahabe, mwasi ya ndumba, mutu ya genealogie ya Jésus Christ. Botanga ngo na mukanda ya Matthieu, balingami, haleluya. Rahabe azalaki mutalibota ya David, azalaki mutalibota ya Abraham, yena Tamar, oya kendaki ko haleluya, na Ruth oya kendaki kokota na makolo ya Boaz, bazalaki na genealogie ya Jésus Christ, haleluya. Ruth azalaki koko ya David confirmé, haleluya, haleluya. Tamar azalaki na genealogie ya Jésus Christ. Tamar, Genèse 32, alléluia. Oya bimaka na bokilo na epwete ase dekizaki lokola mwasi ya ndumba balingami. Gloire à Dieu. Mama, zua position ya bitumba. Mama, simba munduki ya sécurité. Mama, telemisa ndako na yo. Mama, kokwei ndako te. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Haleluya. Nzamba abikisaki mwasi, haleluya, ya ndumba. Rahabe mwasi ya ndumba. Josué 6:25. Abikisaki ya lobi na ye, ombucha singa na fenêtre na yo, komisa singa wana, yangwana ndeko memabino, tina ngambu ya mir. Rahabe abikaki pona riske oya riskaki. Balinga mi mwasi ya ndumba, nzamba itilize yo. Ndeko nanga usala kaki ndumba, nzamba yebi yo. Mukolo moko soko bongoli motema, nzamba ko reconnaître yo, ke akela yo ozalipe mwana na ye. Alléluia. Mwasi, haleluya. Mwasi mukili ebebi telema. Mwasi mukili ebebi telema. Mwasi mukili ebebi telema. Alléluia. Psaume 11:3. Mukili ebebi. Mukili ebebi ba mama to bunda pona bana na bisote. To bunda pona mabota na biso, to bunda pona bandeko na biso. Peut-être ba mama oyo pe bazobo mama bala na volonté na bango te balingami. Ta mususu ba yeli ye problème na kati ndako. Ta mususu mutuka ko abandaki kolesa na kati ndako na ye. Ayeli ye munduki aye ko tire ye lisasi balingami. Haleluya. Ba mama na Yesu, to zali ba oyo to zali, to telemisa ba mire ya bandako na biso. Yangwana ba problème tango ya kanazoko insiste, tozala lokola ba Rahabe. Rahabe tango abombaki batu wana, abombaki pe makambo ebele, sekele oyo azalaki nango na Nzambe balingami biso toyebite. Gloire à Dieu. Rahabe akomaki bosembo pona misala na ye. Rahabe akomaki bosembo pona misala na ye. Jacques 2:24-26. Rahabe akomaki bosembo. Rahabe sengela kite azala kaka mutu ya masumu ndenge bayebelaki ye. Esika wana ya genealogie ya Jésus, tozomona David asala catastrophe. Haleluya. David asala catastrophe. Mena nyonso wana Nzamba linga loba na biso nini? Nzamba atalisi biso exemple na genealogie na ye, ke ata osali masumu, soki o reconnaître masumu na yo, akolimbisa yo balingami, okokoma mutu na bosembo. Ba lesbienne bobongo la mitema. Ba fidelofi bobongo la mitema. Ba tunyama bobongo la mitema.
Apocalypse 3:15 bobongola mitema balingami. Yesu atelemi na porte ya ndako na yo, azali kobeta porte. Soko yoki ye yamba ye. A suivre bana na Nzambe. Que notre Dieu soit loué. Nzambo azali na bomoy, ayeba kopambola liloba na ye na tango oyo. Tika ke nkolo oyo azali na bomoy, oyo apesaki nga tango ya kokota na plateau, apambola bino. Balinga mi bino nyonso boko yoka nga bolinga mama kiese, na ba oyo balinga mama kiese te. Menga na lingi bino, je vous love. Ba mama boya to sangana, ba mama boya to sangana, ba mama boya to sangana, baba nalisanga ya bana Nzambe. Fondation Makies eponi mutu te, ba veuve, banetike, bendikape, pe bakoko eponi mutu te, nalisanga ya bana Nzambe. Nga mama Kiese Fondation to sangana, ngai na tiki binoti. Boya to sangana ti. Boya to zala na bumoko to sangana. Boya to sangana, nalisanga ya bana Nzambe. Alléluia. Video kokota na bandako na biso ya koenyorango, gloire à Dieu. Oyo pa kolanda matei kitoko eleki na kati ya video oyo contre toli. Mama Kiesa ya aka na toli oyo kopesa biso nzela ya ko vivre. Gloire à Dieu, à suivre.